Video Kinshasa. Video Kinshasa. Monsieur Dingo abeti yanga te parce que au départ à part nga mambo émission à vie na nga donc tosola bien et r natalaka oyo basalaka na papa griffe r na rappelaki oyo parce que nayebi ke nasolani bien mpo nayamba bacatcheur ebele batala émission na nayamba bacomédien bajoueur bato nyonso me nasalaka yango te donc nasengaki parce que nayebi ke avie ndenge osalaka nasepelaka na so émission ekomi 2 minutes na suka après osalaka loko okolinga me bato nyonso bamoni image na nde même koseka. Donc nanga moko ekamwisi nga ere babengi nga lelo naye kose retrouver awa parce que nga nayebi même toyamba bacomédien, osali mpe mwa comédie na plateau, oyambi bachanteuse, oyemba, yo mpo ozoyemba na ye eye lokwa aza ni katia. Nga nabaki vie moi nalataki même polo na jaquette mpo nayebaki déjà ke nayebisa vie obendanga na jaquette. Donc ye Dingo akatiere soki nasalaki yango parce que oui, nayebi ke bato baolanda yango. Nasengaki cahier de charge na ngai eza nayambaka bamusicien, nayamba bacomédien. Donc so nayambi bacomédien, nasalaka mwa comédie, bato baseki. So nayambi musicien, oyemba, nga mpe nakoyemba, bato baseki. Eye lokwa aza catcheur, ye aza deuxième. Baoyo bauta ye Paris, nayamba ye bango, même du bon chava nayamba ye, nazwa ye ceinture na bango, nasali ku moko mwa likofi na obi ovimba makasi. Donc c'est parce que aza boxeur nde nasalaki bongo. Soki ezalaki comédien, nasala mwa comédie, bachanteuse, bavideo na ngai eza soki baoyemba, nayembaka na bango. Eza que eza émission, eza ya musique te, mais toyamba bato nyonso et surtout ke na bato bayebi nga bien, bakamwa ye te parce que bamona nga deya na ye edi bafoto à tout moment. Aza vie na ngai, yaka même epa na nga, donc bamona nga na ye, donc bayebi ye na bango kaka. Ah, ye edi oki obeta Karine te. Donc nde eza boye, seki bayokanaki et puis ere akangai nga video eza na oseka. Donc so eza moto aobeta ngai solo na oseka te mpo na obanga na omibatela na okima. Donc na baoyo bazwi mabe, balimbisa biso, me biso osaki oyo na ida mabe te. Video Kinshasa. Video Kinshasa.